Commission électorale nationale indépendante, CENI, oyo ezali bongo libre, eza indépendante ya kosala makambo na ye en ce qui concerne élection ndenge elongobani. Kasi toyebi ke élection ebandaka bongo kaka na élection te, ebandaka na enrôlement. Logistique ya CENI, tozocomprendre te qu'est-ce qui ne va pas. Bandeko, bamachine ekomi éparpillé partout après les fameux histoires ya oncle Stéphane oyo abandaki kosala enrôlement na ndako na ye, oyo toyebi mpe te soki si bakangi ye to bakangi ye te. Voilà encore un deuxième technicien, cette fois-ci celui qui s'appelle Kamwesha. Il est retrouvé dans la résidence de monsieur Kadiomba dans la commune de Kanjala, et cette machine-là, c'était destiné dans un centre d'enrôlement à Mbenja, dans le territoire de Tshikapa, secteur de Kabwa Niambi, à plus ou moins 130 km de la ville de Tshikapa. On n'a pas compris. Machine, il fallait qu'il y ait un centre d'enrôlement ya Mbenza et se retrouver pas ya monsieur Kadiomba, ndenge nini? Est-ce que ba machine wana, ntango badéplaçaka yango, ezalaka na sécurité te? Qui protège ces machines là? Oyo tomoni et bon, oyo tomoni te, ekosuka ndenge nini? C'est ce que nous allons parler dans cette émission, mesdames et messieurs. Il y a aujourd'hui un débat autour des propos que Nanga aurait présentés parlant d'un accord politique. Je confirme. Qui ne sait pas qu'il y a eu accord? Le dernier décaissement que nous avons reçu, c'était pour septembre 2022. J'ai dit le mois de septembre. Oui. Nous donc, sommes en mars. Donc depuis octobre, Oui. nous n'avons pas reçu, pas seulement les frais de fonctionnement, mais même les frais des opérations, rémunération. Enfin, oui, en fait, il y a, disons, le dernier décaissement est de septembre. Donc, vous comptez de octobre à mars, nous n'avons rien Et vous reçu. travaillez comment alors? Vous savez, pour le moment, par exemple, les fonds que nous avons reçus pour les scrutins, nous les avons épuisés pour l'enrôlement des électeurs. Radio Collective ya Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone, soki ezotambola, bachéri bazokwea mayanga. Na retrouve douce tendresse, affection epa na yo. Nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana? Shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu, l'habilleur officiel de vos enfants. Awa epa Mama Charlotte, mwana mboka, bomona ke bana mboka congolaise, tala biloko aye kosala epa bapaya. Atieli biso bilamba banda de 0 à 3 mois. Yango oyo so toye awa de 6 à 9 mois, toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyonso, bana mibali na bana basi. So toye awa, bomoni oyo ya bana basi, ndenge mwana azopusana, toza lokola bato yene 8 ans ti komata. Yango yawa kote oyo nde makambo, makambo, makambo. Mwana azobima on dirait ministre ya bataille nyonso. Yango oyo basamuel, bachuchu, yango oyo abika latisa bana. Oyebi ndenge tokotaka elengi, tala baveste bana. Mwana bimi na fête, bato bakomobanga. Soki olingi osomba biloko oyo, omoni ke olingi osepelisa mwana na yo, kodéplacer na yo te, okoti kaka na internet, okomona adresse na biso, yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse: Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46 366. À Germiston, nous sommes sur Meyer Street 183, Germiston Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso ozali, benga biso, kotaka ligne, benga biso, toyoti bilamba ntina na ndako. Little People Shop, toza na bilamba ya bana ya qualité. Olingi osomba, kota na website na biso, okotrouve biso na Facebook. Toza online mpe soki osomba partout na Afrique todelivre bino na ba courrier na biso préférence. Ya malamu ya original donc tokosalela bino livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole Television, matondo lonkumu nkembo ezonga epai na bino. Tokutanaka chaque fois mpona kobeta masolo makambo oyo ezoleka na communauté na biso africaine en général, particulièrement ya biso bato ya Mangala. Lokola boyebi bandeko ba bolingo ke na bapays ebele ya Afrique bazali koprépare bongo élection na bango, kasi en ce qui concerne la République démocratique du Congo, élection ekosalama na année oyo le 20 décembre. Wana date oyo bafixaki provisoirement, toyebi te soki date wana baélection bakokoka kosala yango to bakoglisse. Boyebi ke oui, babengaka yango élection, mais mpe koma élection ebandaka kaka na élection mbala mwana maponono te. Maponono ebandaka bongo na enrôlement. Bato faut ba se faire enrôler, il faut baidentifier population mpona bayeba bozali combien, combien se sont enrôlés, combien oyo bakovote, bato oyo bakovote te baza combien. Ebandaka ndenge wana. Lokola mpe na République démocratique du Congo, président CENI mwana mboka Kadima abandaki kotambola partout kovisite bacentre ya enrôlement. Tokorappeler bino te, basalaki répartition ya bacentre ba enrôlement ya ndenge nyonso. Mbala liboso République démocratique du Congo bapermettre, oui, malgré komoma na constitution ke badiaspora bavote, baponaki bongo 5 pays ya diaspora comme exemple échantillon oyo bavote. Kasi malgré nungunungu ezali, bana mboka mosusu bazali na libanda, baboyi bango bavote mpo bazali na bacatégorie moko x, y a pas de problème. Toutaki komona nungunungu, comment est-ce que notre confrère Fabien Kuswanika apiégeaki bamembre ya CENI oyo abimisaki na piège wana, alongaki bongo kobimisa 5 différentes cartes d'électeurs na photo moko na badifférentes kombo. Elakisaki déjà ke mobulu ezalaki nungunungu kaka na baréseaux sociaux. Awa mpe na Radio Lokole totalisaki bino mpe tolakisaki bino lisusu ke un certain monsieur qui s'appelait oncle Stéphane wana, mwana na ye, mwana kasi nde babenge oncle Stéphane, on ne sait pas, ye abandaki koenrôler bato na ndako na ye. Tomonaki image wana. Soki olingi okota kota na Radio Lokolo, komona yango mpe image ecirculaki partout. Esili wana te bandeko, tokanisaki lokola ndenge tolasaki image wana bakozwa baprécaution ke na machine wana ebima te. D'ailleurs, avant histoire ya oncle Stéphane, tomonaki yango na baconvoi ebele ya bandeko ya Union sacrée babandaki kovoyage, excusez-moi, accident esalamaki quelque part kuna. Na kati ya accident wana bamonaki bakit électoral, bamonaki machine à voter na bacarte d'électeur vierge. Epesi pasi tellement il y a eu de morts. Balandela yango te. Le président de la CENI bas'excuse, makambo oyo eleki kaka ndenge wana. Pour aller encore plus loin, tomonaki bato ya Union sacrée bakangaki bango na plus de 300 cartes d'électeurs vierges. On ne peut pas revenir là, ce qui nous écœure oyo tokokutana bino tosola lelo. À part wana, tokanisaki lokola CENI a renforcer sécurité na logistique na ye, mais rien. Voilà encore oyo tolakisa bino lisusu scandale mosusu, mais cette fois-ci ce sont les éléments de la police nationale nde bakangi bango. Esalami quelque part à l'intérieur ya pays, yango mingimingi kaka l'intérieur ya pays. Technicien oyo bakangi ye, touti koloba bango nde ebandeli, nkombo na ye Kamwesha. Kamwesha oyo, ye moto azali technicien, ye moto azali koenrôler bato na kati ya ndako. Alors na lupango bazali koenrôler bato wana, lupango wana ezali ya monsieur Kadiomba. Lupango yango ezali na commune ya Kanjala. Alors machine oyo baza enrôler bato epai ya monsieur Kadiomba na commune ya Kanjala wana, machine wana ezalaki destiné po eke na centre na enrôlement ya Mbenza. Alors centre enrôlement na Mbenza ezali na territoire ya Chikapa, na secteur ya Kabwaniambi. Eza à peu près à 130 km na ville ya Tshikapa. On se demande maintenant, machine d'enrôlement oyo efalaki ekende na centre d'enrôlement ekomi te, bachange yango destination, eke na ndako ya bato. Ntango eke na ndako ya bato, ezali na intention nini? Bato wana bakende yango na ndako, basala yango lokola jouet, ekomi bajouet na bango to ekomi nini? Est-ce que CENI asala bamoyen suffisant oyo bapesaki ye mpona assurer sécurité ya bamatériel na ye na bakiti na ye nyonso to te? Bato oyo bakosala yango ndenge wana, est ce ezali en complicité na bato ya CENI bango moko to nini? Là, on ne comprend pas. Alors ça fait des doutes, ezopesa biso na badoute soki baélection oyo ekozala crédible to crédible te. Ezopesa mpasi, nayebi te. Bato bazali kolela, tokomona kutu bato lokola baparti ya PPRD baboyi kos'enrôler, bayi mpo na bango élection oyo ezali crédible te. Ezomonana na maponono, enrôlement ntango ebandaki, bato bazalaki na baréclamation, makambo ya photo, photo tobimisa bato bilongi bien te. Bato bazali koréclamer, bato baréclamaki mingi makambo ya photo et par après tomoni il y a eu amélioration, mais bascandale na bascandale ebandi kobima, makambo oyo ya ba enrôlement oyo. D'ailleurs toyebi yango, ntango bapubliaki bacentre d'enrôlement mosusu, tomonaki nongunongu, bandeko mosusu bayi katoliko bakendaki kovérifier bisika mosusu oyo batiaki bacentre d'enrôlement, ezalaki bandako ya bato. Tomituni kaka question: est ce que bandako ya bato yango wana, surtout prévu ke bamachine mosusu ya enrôlement ekende bandako ya bato? So bokende na bandako ya bato, ekozala na intention nini? Mpo banani bas'enrôler kuna? Tala, bakangi ndeko oyo na machine d'enrôlement na bacarte d'électeur vierge. Alors likambo ya boye, coopération ekosalama facilement, ekomi nango lokola coop. CENI oyo efayaki ezala indépendante, ezala transparente, mais tala sika ya boye, bakocontrôler ndenge nini ke bato boye bas'enrôler? Tozoloba, tozoboya bainfiltrés bakota na mboka na biso te. Aka soki bato ya boye, likambo ya boye ezali eke bainfiltrés moko songolo paka ya bato moko songolo paka ya mboka moko songolo pakala, bapesi mbongo na bango, corruption, baenrôler bango, bino bokoyeba ndenge nini? Bino bokoyeba ndenge nini? Et surtout deux cas oyo tolakisi ezali bacas oyo tomoni oyo bakangi bango. Oncle Sam, toyebi biso bakangi ye, oncle Stéphane, pardon, toyebi biso bakangi ye, mais oyo ndeko oyo basimbi ye mpo ya police nationale, ebongo oyo tomoni te, oyo bato bamoni te, ezali combien? Est-ce que mafia oyo ezali kosalama kaka te na bato ya Union sacrée, na bango moko bayi politiko? Tolinga mboka, tosunga mboka. Moto alingi mboka na ye akosala makambo ya boye te. Moi, je ne crois pas ke baindividu wana bakokokende bango moko kutulu kutulu ntina intendant na intendance ya CENI, babimisa machine ya d'enrôlement kaka, baye nango, asala yango complet na oyo batiaka, bascanaka misu nyonso to, et puis na bacarte vierge d'électeur. Osilisi mpe baimprimer carte na yo, bapesi yo normal normal. Donc c'est fort possible, confrère na biso Fabien Kuswanika asalaki na bato ya marque oyo. Bokokondane bango comment? Est ce que bato wana bazo kofutama très bien? Parce que lors ya passage ya président ya CENI na Afrique du Sud, mwana mboka Denis Kadima, ye moko alobaki yango, la CENI n'a pas trop de moyens mpona koassumer makambo na ye oyo baosala wana mpona koorganiser baélection. Kutu ya des oyo bazangaka même mbongo ya kofuta batravailleur na bango. Le dernier décaissement que nous avons reçu, c'était pour septembre 2022. J'ai dit le mois de septembre. Oui. Nous donc, sommes en mars. Donc depuis octobre, Oui. nous n'avons pas reçu, pas seulement les frais de fonctionnement, mais même les frais des opérations, rémunération. Enfin, oui, en fait, il y a, disons, le dernier décaissement est de septembre. Donc, vous comptez de octobre à mars, nous n'avons rien Et vous reçu. travaillez comment alors? Vous savez, pour le moment, par exemple, les fonds que nous avons reçus pour les scrutins, nous les avons épuisés pour l'enrôlement des électeurs. Donc, c'est ça. Est-ce Donc, que vous savez, le peuple vous écoute? Oui, mais je Le ministre des Finances, Kazadi Nicolas, de son prénom, dit que lui, il a provisionné, il a de l'argent pour les élections, il n'y a pas de souci. Vous, depuis le mois de septembre, vous n'avez pas de l'argent pour les opérations. Qui bloque cette fois-ci le processus? Bon, nous, nous sommes. les bénéficiaires, les récipiendaires de cet argent. Nous ne faisons que l'attendre. Et il y a beaucoup d'activités qui sont en difficulté. Nous sommes carrément en cessation de paiement. Et nous nous disons que certainement le gouvernement a des difficultés. Et nous savons que nous sommes Pourquoi sur... les difficultés? Nous avons 14 milliards. Nous savons que nous sommes sur sa liste de priorités et qu'à un moment ou à un autre, on aura l'argent, mais ça commence à nous poser des sérieuses difficultés. Mais est-ce que vous faites pression sur Nicolas Kazadi pour qu'il vous paye, ou plutôt qu'il vous paye, qu'il débloque cet argent parce que les processus en dépendent? Faut-il faire pression? Tout le monde sait que les élections, c'est cette année. Oui. Donc, il y a pas, on a écrit au Premier ministre, mais il n'y a pas lieu de faire pression. Mais, Yango te moto esalaki batravailleur babanda kosala bacoopération boye. Ça, on ne sait pas, ça, on ne sait pas. Et puis sikoyo boye, ntango baélection ekosalama eke mutu moko agagné, vainqueur abimi, comment est-ce que vous allez nous pousser à croire que moto abimi wana azali na vrai vainqueur? Parce que vous nous avez garanti que élection ekozala libre et transparente, clarité ekozala. Mais na boye déjà oyo tozomona bamachine à voter na bandako ya bato, ata ntango ya Kabila totikala komona eloko oyo te, machine ya vote ekende na ndako ya motu na ntango ya Nanga. Malgré Nanga nous a déçu, lelo oyo boye na kotela omo extrait omona nde ezoleka na oyo Nanga avoue ke na premier loge ye azalaki wana na réunion ya mabe oyo azalaki wana esika basinyaki baaccord. Atalisi biso clairement ke mpona kotia numéro 1 ya mboka, mpona kotia tata mokonzi, bayokanaki, ezalaki baaccord. On peut passer de l'expertise à l'action politique. On peut également devenir un homme d'action lorsque on a une vision pour un grand pays comme la République démocratique du Congo. L'invité du jour, C'est depuis 2005 5. que je suis dedans. Les élections ne sont pas une fin en soi. C'est pas une fin en soi. Non. Clairement, ils sont nombreux qui pourront penser que non. Une fois les élections passées, ou bien comme le disait, une fois Kabila n'est plus président. président de la République, c'est le salut du Congo. Non. Les élections en soi ne sont pas une fin. Je précisais la pensée. Laquelle? Qu'est-ce que vous avez voulu dire? En disant quoi? Par rapport à cette transmission pacifique du pouvoir. CENI annonce les résultats provisoires des élections. En ce qui concerne l'élection présidentielle, la CENI a annoncé les résultats provisoires. S'en est suivi, et c'est conformément à la loi, l'annonce des résultats définitifs par la Cour constitutionnelle. Par la Cour constitutionnelle. Ça voudrait dire que même si la CENI avait commis des bêtises ou une erreur, cette Cour a compétence large, non seulement de rectifier, d'ajuster, mais même d'annuler. Il y a aujourd'hui un débat autour des propos que Nanga aurait présentés, parlant d'un accord politique. Je confirme qui ne sait pas qu'il y a eu accord. Alors, soki et seulement si ezali ndenge ndeko Nanga alobi wana, ndeko Nanga azali mutu oyo il faut aleka na justice à s'expliquer brièvement, à expliquer, parce que la volonté du peuple n'a pas été respectée. Tokosuka ndenge nini? Makambo ya boye na mboka epesi mpasi ya kosakana te. Toyokaki intervention ya Nanga, alekaki epai ya confrère na biso Jean-Marie Kasamba na Télé 50. Boyoki ye ndenge aye koconfirme qu'il y a eu des accords. Mais pourquoi est-ce qu'il a attendu pendant 4 ans après avoir ye kosala parti politique na ye, et puis alobi aza candidat président de la République, mpona abimisa makambo oyo? Quand les autres plaidaient que élection esalami yango wana te, lui, il était calme. Finalement, où allons-nous? À qui le peuple congolais doit croire? Eza Kongo, eza mboka na biso. Soki tolobeli yango te, nani akolobela biso? Tala makambo ya pasi boye, bakit électoral. Boye machine à voter, machine d'enrôlement na ndaku ya mutu s'il vous plaît, azo enrôler batu, batu azo enrôler wana baza ba nani? Bana ya tata kulutu, bana ya papa leki, bana ya mama ya tata mwasi, ba ami na ye, baza batu ya mboka na biso, ba nationalité mosusu to ndenge nini? À moins que bayebisa biso. Et puis c'est intérieur kuna courant eza te, mpo tomoni ba vidéo etambola partout, bato ya CENI baye kolela courant eza te, bakende kocharger machine très loin, à 10 km, à 20 km. À moins que ezala akende machine wana mpona koaider CENI na courant, atia na courant, aenrôlaka bato. Eza bongo to eza bongo te? Epesi mpasi. Tosengi na CENI atala makambo oyo très bien, tala makambo oyo très bien, mpo CENI ezala mpenza CENI. Sinon te, ntango ba élection ekopesa mbilinga mbilinga. Est ce que êtes-vous sûr que élection ekosalama na le 20 décembre? Êtes-vous sûr? Ata esalami le 20 décembre, êtes-vous sûr que motu oyo akogagner ye nde bakopublier? Soyons unis, tosangana biso nyonso tu mpo Congo ekende liboso. Voilà, tolobaki tokowumela mingi te, toyaki kaka mpona kosola makambo oyo etali CENI oyo eleka na mboka na biso, en ce qui concerne bamachine d'enrôlement, ndenge ekomi éparpillé. Ye moko alobaka bamachine oyo ezali plus de 30 000 machines, je crois, si je m'abuse. Alors, puisque c'est plus de 30 000, tozomona n'importe qui akokozwa ye machine wana, akende na ndako na ye. Que va devenir bamachine wana na enrôlement après élection? Bakobanda kosala yango makambo mosusu wana kutu oyo emonani te ekokoma ndenge nini. Donc n'importe qui pourra être capable ya kosala carte d'électeur na ndenge na ye, difficile à contrôler. Epesi mpasi. Tosuki awa. Merci na bino et à la prochaine. Chap chap et tchara. Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo moto olingi mwana no akoma pilote commercial to militaire, avantage yango oyo: obengi na numero oyo ya Mama Charlotte, akoguider bino ndenge nini mwana na yo akosala classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso: hébergement, minerval. Olingi mwana na yo ayeba kobongisa bamoteur ya baavion, benga Mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from one years ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte's place, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino bato boyebi anglais te, alobi boye: grâce à Mama Charlotte, lelo oyo batanzanien bazoyekola avion, baza mibale, mwasi na mobali. Ebongo bino na Congo bozozela nini? Pour tout contact, appelez-nous au +27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locole Télévision au +27 61 88 58 455. Papa, maman, mwana no ya koyekola kopusa avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires. Ebongo yo zanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, tokumisa yo ndenge nini? Merci pour l'opportunité, mama.